Bakuvumina ntangu za zozi bana kala moyo muntiyi wa vana kwa masemetu. Vonzenza mpe ulembo lovuwa mu bantu baku Isayeli una tuka muntiza ntama mu diambu dia nkumbu aku. Kadi bana wa nsamu mu kumbu aku ya inene yebu kokwaku kwa ngolo ye kokwa kwa lambuka vokana kwiza sambila ye tadisa kunzo yayi buna bika wa wila muzulu mukalanga evanga bonso bwena mamo mana lomba nzenza kwa ngeye mpasi bantu babova ntoto bazaya kumbo aku ye kuvumi na bonso buvanga nga bantu bako Israeli ye mpasi bazaya vonkumbo aku yavewa konzo yayi yintungi di mukumbo asemo wani mwanda vela amen. Lutela matasa dosamba mukumbo asemo wani mwanda velela tate tulila mazulu bika nkumbo kezituswa bika kimfumo kya kukiza bika luzolo lwa kulavanga mavantoto bonso mazulu diakutu kalumbu kalumbu tuvane lumbu iki utuyambula mfuka zeto bonso betu betulamba tuvili mfuka ututwala ni mumpuku muniko kasi tutana munkwambi kadikia wa kifumu kena nkembo enzitu yengolo mumvu ya mvu mukumbo wa semo ani mwandavela amen. Tulombele nkunga Tizidi vantwala ku munadila kwange mfumweto tizidi 1 2 tizidi vantwala ku munadila kwange mfumweto muna mamo tuvanganga idina mpasi ziwokele Eyave utuwado utuyandala mupasezi vanza. Eyave utuwado utuyandala mupasezi vanza. Tizidi vantwala ku munadila kwange mfumweto muna mamo tuvanganga idina mpasi ziwokele. Eyave utuwado utuyandala mumpasezi vanza. Eyave utuwado utuyandala mumpasezi vanza. Utuloloka efumweto muna mambi tuvanganga tala maela lufwa lusakidi vita ye malema pe byabyo bizidi mulembwaza yange nzambi tu. Eyave utuwado utuyandala mumpasezi vanza. Eyave utuwado utuyandala mumpasezi vanza. Muzola kwa se mwani tata mwanda vela toye papa liboso no nzambe na biso koya kozwa malendisi oyo tokozwela mayele po tokokota na zamba tokokolela. Ndenge mpe tokomona mikolo esili, tokota na fete ya Mama Mwilu. Bandeko mingi bazali na nzela, mikakatano ya mituka, makambo ebele ebele. Papa, bino nde banzambe, bozangi eloko te na loboko na bino. Manso totika na maboko na bino, bobatela bango. Ndenge bamilulu nyonso esili koleka, toyoki ata likama moko te ya mabe ekwei, bango mpe bakota na kimia. Oyo baza koyaka koba na bampepo, ezala na bamasuwa, na batrain, batela, sunga bango nyonso bakóma na kimia. Fete na biso mpe eleka na kimia. Yango nde toye mpo toya kozwa makasi oyo tokosengela mwa mabondeli mpo te bokofongola nzela, makambo nyonso eleka na kimia. Na kombo misato ya bule, Tata, Mwana, Molimo Santo, amen. Tosengi maloba epa papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Lelo ezali mokolo ya mitano oyo tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani asengi biso bandimi to oyo tomipesi na Tata Nzambe Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu mpo ete tokoka kotia mabolongo na biso na se kosenga na mabondeli. Mosala ya nganga Nzambe nde yango wana oyo apesameli pouvoir ya koyeba ndenge ezalaki na Moïse. Nzambe asalaki alliance na Moïse kosala ete likambo nyonso oyo ekoya na mokati na mokili, Tata Nzambe abandaki koyebisa Moïse te tala likambo boye boye ekoya. Mpe basakoli ebele lelo oyo na Papa Simon Kimbangu Kiangani, pamba te ntango oyo nde ezali ntango ya Tata Molimo Mosantu oyo ye amoni makambo mingi ezali koya na liboso ya mpasi. Mpasi wana ndenge batangeli biso na kati na Bible na 1 Roi chapitre 8 wana ba verso batangeli biso na baye oyo basala kala oyo bayokanaka na Tata Nzambe, mabe nini ezalaki kosalema oyo mpenza kopesa nkanda epai ya Tata Nzambe. E Tata Nzambe soki ayoki nkanda, consequence nini ekoyaka? Mpe ndenge nini kosenga epai ya Tata Nzambe mpo Tata Nzambe alimisa biso? Yango totala nanu biso bato oyo tolandi nzela ya Tata Simon Kimbangu. Ebanda na ye moko Papa Simon Kimbangu ndenge azwaka mokumba soki likambo ezali koya, abandaki kosenga nde mabondeli. Ndakisa na mosala oyo ya malamu azwaka ya kobikisa moto mwindu mpe kosambelela moto nyonso mpo na kimia. Monguni asepelaki te, emonanaki ete fo akangama. Kasi yambo bakanga Papa Simon Kimbangu, batalaki oyo banganga Nzambe bazalaka na ntango wana, batalaka eske likambo yango ya Tata Simon Kimbangu eza ya solo to eza ya solo te, ndenge ezalaki na Nkolo Yesu mbotama na ye. Ntango mokonzi Herode ayokaki ete Nkolo Yesu abotami, asengaki banganga Nzambe, botala na mokanda na bino, eske eza ya solo? Oui, eza ya solo. Sima ya koyoka ete ezalaki ya solo. Papa de la ville ozolala pongi. Herode alobaki nini? Ntango batalaki ke mbotami ya Nkolo Yesu ezalaki ya solo. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ntango Herode abengisaki banotable ya ntango wana, banganga mayele, nde bayebisaki ye ke likambo wana ezali ya solo. Pamba te ntango totali na mokanda ya Tata Nzambe kuna na Mika, kuna nde ekomama ete mokonzi akobotama na Beteleme. Nde asengaki na bapaya oyo bayaki kotala ye, ayebisi bango, bokende, bokende kosambela. Soki bomoni ye bosambeli, bozongela ngai, komisa ngai mpe nabongama nakende kotala mokonzi wana abotami. Nzoka nde ezalaki nango koyo bolingo ya lisu ya se likasa ezalaki telema na motema ya kofongwama te. Nde ntango bango bakendeki, lokola bazongelaki ye lisusu te, nde ayaki kozwa makanisi ya mabe, atindaki basoda mpo ete bakende koboma bana mike nyonso na susi na ye na Nkolo Yesu Mokonzi oyo abotamaki, ye mpe akufa. Kasi Nzambe akotikala kaka Nzambe. Wana ye Herode akanisaki ke bokonzi wana ezali ya bonzoto. Ye akanisaki ke bokonzi wana ezali ya bonzoto. Ke aya koyingela ye. Ezalaki bongo papa. Nzoka nde ezalaki bokonzi ya Nzambe. Ya Nzambe. E na tata Simo Kimbangu mpe ndenge wana kaka. Na tata Simo mpe eza kaka ndenge moko. C'est pourquoi banda 1921 na lelo bokonzi ya papa Simo Kimbangu ezobundisama kaka. Kasi elikya na biso ezali Nzambe bakokangaka ye te, Nzambe bakolongaka ye te. Nzambe bakolongaka ye te. Eh? Bakolongaka Nzambe te. Nzambe akolongaka kaka. Ye kaka moto alongaka. Tata Simo Kimbangu, Tata Molimo Mosantu aye mpo na kopesa kimia, kasi ezali te mpo na bokonzi oyo ya bonzoto. Ye yango oyo te. Et surtout ete kino lelo oyo Molimo Mosantu aza kolukama. Aya to aya te? Molimo Santu asi aya. Azali na lelo na kati na Yelusalemi. Ye nde Tata Simo Kimbangu Kiangani. Ah, esika wana nde etumba eyaka te? Eye. Kasi elonga ezali. Elonga ezali. Ezali. Yango nde biso oyo tozali bandimi, oyo tozali ko croire na Tata Simo Kimbangu Kiangani, tokosama te. Fanda na yo papa de la Bible. Merci. Ye nde azali komona maye oyo mazali kozali koya liboso. Yango atindi biso na mabondeli. Oyo ye asakolaki, yango lelo oyo toza komona. Ba bitumba ya kala kala ezali kozonga lisusu. Kasi elonga ezali na Tata Molimo Mosantu. Lelo oyo na Papa Simo Kimbangu Kiangani. Yango ye moto atindi biso ete mopepe wana ye aboyi na ye ndenge babandaki koloba bango moko ete malamu toyoka na matoi kasi tomona na miso te. Esiko toza komona na miso, toza komona te, toza komona na miso. Yango tofukama tosenga bolimbisi na manso wana mpo ete mpasi ekoka kosila. Lelo oyo okomona moninga ezwi ye, oza koseka ye, kasi mokolo wana mardi ayembisaki nzembo seva mfwaku kanti kusebweko seka moninga, kasi koseka makasi te, pamba te yo mpe ekoyela yo. Epo makambo nyonso nekoka kosila fo makasi kaka. Na mabondeli mpe Tata Nzambe ayokela biso mipepe mabe nyonso wana ekoka kosila. Makambo tokende kosenga esika tozokende nde yango wana, bapasi oyo eza toyoka na mosika. Ah, kuna basali boye, ah, kuna basali boye. Nzambe akolingaka makambo wana te. Mpo na nini? Tosali mabe mingi, tobosani mingi. Yango tosala makasi na mabondeli esika tozali kokende mpe na milulu na biso ya le 27 avril eleka na kimia. Mabondeli yango toza kosenga esika tokende kosenga nde mabondeli yango tozokende kosenga mpe kimia oyo tozali kolela ntango nyonso. Tata Nzambe ayokela biso mawa, eya ekoma na biso pene, kosepela wana ekoma na biso pene. Tokende lisusu na ngonga molai te, pamba te mpasi eleki. Eza boye te eh? Malamu tosilisa mpasi wana. Makambo tokende kosenga kuna nde yango wana. Tosilisi boye kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Liboso totonda maloba ya Nzambe na biso, toyebi ndenge tosalaka. Kokota kokota beko ezali six personnes. Six personnes, soki omoni bokoki nanu motoba te, zela baninga oyo bayaka nsima. Soki bokoki nombre ya 6 bokoki kota. Beko ya mutu moko bato mibale lingomba apekisa. Tata Molimo Santu alobaki beko wana ya bato mibale mutu moko yango nde ebundisaka Molimo Mosantu. Donc tozelana ntango tokoki motoba, nsima no tokoti na beko. Tolandi mateya ya tata na biso, tika totonda malendisi ya tata na biso na kombo misato ya bule, okombo ya tata, mwana, tata Molimo Santu. Tolombele Papa Sindika bana. Tofukama totala biso nyonso na mozole. Muna zola kwange yese ye kwa mwana nge tata mwanda wa velela mfumo tofukama ne vutula funda lya matondo ye matondo kwa beno batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za onso no matuvutulilanga matondo beno labo vadia wana lukala nzole vontatu sila sungula mfundu za kitinu kya msiakala mkintu ati muna ntuma manu zenu beno vo muna mpasi zina kuntia ntangu twafuka mayelomba muna bisambu lumbuke tano lukutuveni kyo pasitokota muna bibeko wabera tuzakwiza biga wela kututambula twanere votwe na kutuba mfa bambi mwana mawoso wabelanga beno betu motu takuna vani yawo ndolo kutulombe kwakuto batatu bandongo ndikututambula muna mwana matulomba mpasi ule tatambulira mu mvuto zinazilenda kutubukika kalito mwine vokonsa ntangu mpasi ziwoke kwilu zisakiti betu betu muhunda zanatwenena kuna nzila za zingi zinazilubelanga bene kuna zosa zanudindeko kuna honda nimwe minkele menga mabantu batatiamuka bana mawonso no beno kabiyangana moko yindu za kimuntu zina fumo beno kalifuza kutukatula yebetu fumula katuka libundu zola kukondolo zimvita za mumpira mumpira mukatuka libundu likutuvisisa yempe munankinzi mina mikuba mane muluaka mu Yerusalemi luvuva mukakatutalomba diawo mosi mosi sitalomba unamana matulomba twatambulila mu lusalisu twatambulila mu luvuvamu mnazola kwangese mwani tata mwanda wa velela. Amen. Twende nojambote